C'est musicien oyo ke après obi aza na moto na ye mpe natika voiture natika yebisa bato te voiture moko na na ketchup mbote na place azali na moko azali na soma lopanga na likolo natikala yoka te bato na boto na soma lopanga na likolo yo natikala soma lopanga te yango natikala te mama da peti tobongo na dala tokombe chambre azali na dala ya okende ezali na siège kuna olali. Edino yo oza fin moto aleki. Azimel oyebi ke Fally aza moto ya malamu nayebi Fally ano olingo mingi tayebi eke Fally ando alingo mingi oyebi makambo yo banda osala na kokina F victime oyebi makambo yo banda osala kota Koffi Olomide ye kuna azala chef d'orchestre nga pe kuna azala chef nga pe kuna na orchestre kuna azala chef ya ba motard. A plus musique. Bagolo bolimbisanga martyr plein. Aujourd'hui animateur nini oyo ondima na musique ya Congo aza makasi soit atalako mpona aide yo? Ya liboso eza Ferre na animation yanga ba yanga bo oyoki yango ebeti ka eleki na batalako yayokana te. Ya mibale eza Fally batalelekotapata mosokota dengana. Edino yo oza fin. Kaka boye lundi kaka boye mardi kaka boye lundi kaka jeudi kaka boye jeudi kaka boye allez sima moto natonga natonga te die kaka. Edino yo oza fin moto aleki yo aza te oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende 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 donc yo oleki. Edino image elo na osenga yo chicote bango. A plus musique. London. En tout cas, Diesola naza kaka na yo agence ya kitoko boye papa. Obike natindi batu nyonso kuna. Osala famille surprise, tindela bango biloko ya toute sécurité na agence na biso Zola Production A. Rue du Marcadet numéro 31, 31 rue du Marcadet, Paris 18e. Biso tolalaka te, biso totindaka na pepo, totindaka pe na masuwa. Na Diesola ekoma beta gazon. Ngai bibe na Paris ezaka Diesola te. Batu donc bazokamwa eh, bazokamwa ndenge biloko ezokoma noki boye na bato ya kisasa bazondima te. Eh, boyebi wana oye okutani na Diesola, tu envoies ton colis, ton frère ou ta sœur ou ta mère à Kinshasa, il prend le colis à bon et uniforme, nulle part ailleurs sur Zola Production avec lui-même Diesola London. Ozwi voile, mariage eza samedi. Lelo toza jeudi, omoni ke biloko ekomi et pourtant natielaki yo voile wana ka mardi na tongo. Lelo jeudi oza nango na maboko. Deux jours kote ekoki nanu net te, lelo ozwi voile. Natiaki yango epai ya Zola Production, epai Die Zola. 31 rue Marcadet. Nzambe apambola bino mpenza. Oyo agence ya kitoko mpe eloko ebungaka te. Na nde boza koambala yango, bozo protéger yango na ba biloko eza fragile. En tout cas, Die nayebi te. Pe awa na kin accueil kitoko vraiment en tout cas merci beaucoup bokende kaka de l'avant. Mbonda Rock, un single King Kulu des ancêtres. Un nouveau concept, l'esprit avec une idéologie nouvelle. Toujours chic, toujours rebelle. Une production signée Clam Franchi Dr Dre, Management Spadjari Tembo et Henri Banga. La Cosa Nostra. Mbonda Rock, c'est du vrai, c'est du lourd et c'est original. 100% Paris, Jet Set, Mbonda Rock, c'est de l'innovation. L'homme du pétage. Et puis nga so na ndimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motuya. FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka ba numéro na bango. Korate te numero oyo plus 33 75 31 075 33. Bo pasa deni akomi zuba 075 kasi France te. Na Kinshasa 75. Donc na plus 33 075 31 22 928. EL5 Travaux, le professionnel du bâtiment. Pour tous travaux des VMC, ventilation et ramonage, électricité, manutention de moteurs VMC. Des spécialistes véritables professionnels à votre service. Infoline et commande au 06 48 22 96 53. Et L5 Travaux, le pro du bâtiment, au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Métro, Saint-Denis, porte de Paris, ligne 13. Et L5 Travaux, qui salouna qui salou, moine kekete. En plus musique, une émission réalisée par Fire Basket. Elle est présentée par votre humble serviteur, Yoyo Casserole. Merci à toutes les mélomanes de la bonne musique qui sont scotchés, branchés, en train de suivre cette très belle émission, votre émission, si vous voulez bien, une émission qui vous informe concernant la musique congolaise. Et aujourd'hui, mesdames et messieurs, on va parler de l'artiste musicien Kabouya. Vous le savez, que Kabouya, c'est un transfuge du groupe F, victime de l'artiste musicien Fally Ipupa du Cap La Merveille. Vous voulez... Donc aujourd'hui, cet artiste musicien s'est décidé de passer sur votre plateau, donc notre plateau de FB Son Image chez Fire Basket. Merci encore une fois à Dépol B, et puis bonne santé à vous depuis là où tu es. Merci à Jancy Mena, Mena Jancy, la grande équipe technique, l'équipe Oyo et accompagnera pardon, à chaque fois, nouveau numéro de votre émission. Merci encore une fois à celui qu'on appelle Yves Francis Marconda de l'autre côté, il y a Pays-Bas. Mesdames et messieurs, vous aurez l'opportunité de suivre cette émission donc sur Congo Télévision Kitoko avec Yo Casserole et Yves Francis Makonda et pourquoi pas Fire Basket sur FB Son, Image Pro de chez Fire Basket. Mesdames et messieurs, encore une fois, l'actualité musicale reste dominée par l'artiste musicien Héritier Watanabe qui a fini donc ses séances pardon, à studio ici en Europe, précisément en France. Cet artiste musicien s'est décidé donc de rentrer au bled. De l'autre côté, il y a RDC pour continuer toujours. Je vous informe que non, l'artiste musicien va se produire ce 26 mai, ça c'est samedi 26 mai. Côté, il y a Roméo Golf avec tous ses poulets. L'artiste musicien appelle les mélomènes de la bonne musique pour aller écouter et puis savourer encore une fois la bonne musique avec la team Wata. Et l'orchestre est au grand complet, sauf que Héritier s'est décidé, Yakotika, Olivier ici en Europe et les drummers de Koba, que vous le savez bien. Donc, à part ça, Batounion sur Bazoni et hormis fuite, il y a Bercy Moine. Encore une fois, comme Kabouya est déjà dans nos murs, Kabouya à qui j'ai dit bonjour et puis bienvenue à toi dans la Plus Musique pour la première fois. Bonjour, Yo Casserole, toujours Katakunja Kabouya Fumundoto, Katafawa Mamba, de finesse, l'expérience jeunesse Taboga. Yo Yo Kabouya. Yo Yo Matikita. Masolo ni Olibso Kabouya. Masolo la première fois. Masolo eza nango te, masolo alaki na bengi natanga mpe bibliothèque. Natanga bibliothèque ba yansemena bayemamba boni bango ba Stéphanie ba Luvangu ba babiro deja mpe nakotaki mpe nachama kote basambela ngana ezala na bango, tu vois, bafaya basket beriche basket ba yo akanana yo akanana teyayaga bego ezipanana na star masinangana tunana bantu ba otunana nini. Voilà. Alors, avant, on a fali kaka. Voilà. Bon, toyebi koza petit Fally. Petit na Déjà Fally, il va se produire, c'est 25 novembre, côté U Arena. C'est quoi votre impression à travers cette question? Te bongo na soutenir concert wana, concert na eza bien. Nga programme wana nayebi yango te, mais nabika concert eza ya prise, abeta bien, osala plein na eza lokola ndeti par exemple nde ve na biso mpe Ferre abetami martyr na ye, bagoya baoya na bango. Tosoutenir kaka bana mondele, nga balemba, bosoutenir kaka baa bavia na biso bango nyonso. Nde valide abeta, nga na continue mpo na répéta te, nasala eloko te. Ozolinga oyeba programme ndeni yo okima na poto? Te, nakima te. So nakima, sala presse bakima Kofi na poto, poto eza clair. Ye abanda kosala droit chemin na Kini, asala droit chemin jamais na poto. Wana Zola agence. Droit chemin mais respect. Zola agence ase ayebi London, ayebi yango. De Zola na Papi Zola na bave bino mbuta lombi, bato baebele bave timbe fosa babele musique wana koloba te. Château, je ne tomberai jamais. Donc nde wana nayebi mambo wana te. Nga jamais, eza lokola yo tikana na poto mamo, bato barépéter mama. Sikoyo na yo oyebi makambo wana te, pourquoi ozoyebisa biso ke nga na pose question concernant concert Fally le 25 na U Arena? Moko na ngai na bosani. Na biso ke ozozela programme. Te, nga nayebi kaka programme moko eza ya le 10 juin na la haute compresseur na Noisy-le-Sec, soirée bling bling na vie na Mboshi na modo. Nga na ba invité surprise ya Fally, batinga te oteka mpe ya bobe abana na poto te, nga te kasala bata yo mo. Mais Fally atikala peur nasala plus ke juin concert baba ebele so barisque tokozala. Oza en tant que qui? Etaki ata fanatique esali lelo te. Yo ozalaki musicien, okomi fanatique aujourd'hui. Ejanga. Okima na poto, kotikala na poto. Bana beta concert na Belgique, keina keina petit wana mwana prise na beta playback na concert moko azuko na ye, ayebi na moto bia mondam keina ya akoma fanatique kabi asavar aba kara na osakana te. Mwana Fally. Nakena. Ozwa kara par rapport à quoi? Mpo naza shosho na le likolo mpo nga na banga kaka konja Louis de Finesse, lili wazanga Louis de Finesse kaka donc. Comment ozwango ya Louis de Finesse? Te, natalaki. Donc soki moto amoni Louis de Finesse, il faut aseka kaka. Songa bona osekisa bato. Soki moto amoni, faut bagu. Yesu alazuka te nini, Yesu, Yesu kasi boni. Yo komona na évangile na batélévision. Eza prophète ou bien encore? Jansenana tezo wana yo nga bosante zaka baso honorable toujours Suleiman Baoka mutima oyoka zaka yoboka mizika mpona sekisa mipembe nini Eric Zik. Bon, sikoyo soki aujourd'hui Bobo Eric Ziko. Bobo, question s'il te plaît, Kabuya. Si aujourd'hui bureau ya Fally babino topenser quand même na Kabuya? Bapense na quoi? Po Fally apense na ngai, pense na ngai. Réponse tongo eza ndeni? Mpo na ndele wana micheka yebi bakati komposa to wana ndele 10 juin ya mama bakati komposa ma sœur na bafeza ya biso bakozala na bike motele bakozala. Otikala no na soirée. Ngai ese musicien oyo ke après obiaka na moto na ye mpe natika voiture, natika yebisa bato te. Voiture moko na na ketchup mbote na place azali mama azali na soma lopango na likolo, natika baloba te bato wana boto na soma lopango na likolo wana natikala soma lopango te yango natikala te mama da peti lopango na dala to nde chambre azali na kala okende ezali na siège kuna olali nino ape mo peza azali na poto ata yo mo biso nyonso te na na poto ayebi asimene. Oyebi ke Fally aza moto ya malamu. Nayebi. Fally ana olingo mingi. Toyebi ekofanda olingo mingi. Oyebi makambo oyo banda osala na F Victime? Oyo makambo oyo banda osala kota Kofi oyo. Ye kuna azala chef d'orchestre. Nga mpe kuna na orchestre mpe nazala chef ya bamotard. Neti nani? Kuna nakenda tokenda Afrika ngama otunaka bango te. Zela. Kasi wala pa mo tokenda tokenda na Afrika. Kende malembe te. Mpe nayembelaka. Tshisekedi ya papa oyo Kabila alolinga akanga bato mpo ezalaki na biso tuna fili na ina na bona bakanza na batoni ya ya Obi oza chef ya baanimateur, effectivement, c'est vrai. Bon, nazoya chef. Natali bato oyo banda na bango animation na orchestre bobanda yo. Equalizer azalaki Lembe. Nga na ya nsima. Equalizer. Ah, kasakala. Okuti equalizer. Dubai. Dubai, nazoya Busol. Kasangi. Bon. Kamotsema. Bango na Jack. Yannick Y, napesi ye mbote. Voilà, voilà, aza mpe wana Paris. Aza na Paris. Bango lisusu, yo ozalaki chef. Aleke Mbela moto. Ozalaki chef na bango. Kerale bana mpo soki tosala cri de ngana abeta dansa ya bana. Obeta bango na bacri na atiaki yo na chef na bango. Premièrement, omitiaki mpe batiaki yo pa chef. Poza alinga te ase présentaka bien mpo bayalokanga ngo balobanga ntango na ye ebela etaza na kati yango batika ntongo na osimbela bamama na nga lezwa ya ye ta. Maladi obela ezalaki. Nayebi te. Yo osala badésordre ebele na orchestre. Fally, oyebi ozalaka pa Fally mokenda ozala bandondi na baorchestre mosusu, obwaka mpe na studio, mais Fally nyonso wana alimbisa yo. Ebota mpo nde mana na bamezo nana na otuna. Mais ye aza patron ya makambo. Te, esala. Yo ozalaki ozodépendre na ayemalo bakanza nakei lobi nakozo. Azali na quartier la te te. Ezaka te. Mais yo na kati ya orchestre Fally ozala badésart, okei awa, ogangi. J'espère faire Toujours la London, c'était toujours na makambo. Yango na TV na su kote wana. Yo na vie na yo, il faut tala caméra. Alimbisaka. Yo tala caméra, aloba kote ozala yo wana, tokoya wana asisa na asenga nanu alekisa Fally alimbisa. Asimona. Mabe asala. Deo mokambila bana mondele, bana ngaba, bana lemba, bana bandalo sasa ngai na voto na mbinza bosa mpe fiston bocwale bapanton tu pose nasala yango eloko te opesi na ti bapense batunanga baquestion mosu atunanga esala yanga mpasi bayeba te kotika nga na toboya koloba totyaka ayei nde totya yango kaka otialaka oyebi ti awa obetina babeta mangodekodo onika sanda ya Nzambe toujours dezela babeta mangole fala atikalaka ayeya mais tosolango kaka donc limbisanga te soza na mposa peti na yo micheke na solamu michikezala vatika feza tozalaka zalaka bablaise mfomo zasave babagi baluchi bajunior bamaka balabala na bakonika sanda bambuta lembi baza wana bato na yo bavie mameya fondation ya lisalise toujours jimbo forza baza toujours vie limbisa ngai. Soki osengi pardon mponi Ya kozonga okasi te na olimbisanga te bato bayinyokaka nga ti soki aposa nanga siko na ye. Yo oza aposa na ye te, foka ye mtoto na posa na. Ah bo patron, bomona mwana bino ndako ozala na makasi bo abe ndako te tata azalaka te ah disons. Teloba no. Fo ozala na bandeko ya papa efo aloba. Sikoyo bon. Yoka sawali naza wana abonanga longo boye kaboya boye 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 na ah yaya oza ya nango wamasa nanga te nakobeta karele moko siko me ntango baluka nakuzinga moko nakotonga avana baya boye mpona niko c'est la loi wana eza ndenge na malobi ekomama tobenga desolati te wamona oyo desola kotela mona baonalaka nango na batante me tande na mposa nasolanga te tolobake orchestre Fally na longwa nanga te. Olongwa te, mais sikoyo osalaka nini na poto? Oyo baza na orchestre bababi magema tango fort. Tika te. Bana kini. Teye kini wana sikoyo alobanga ndenge nga sikoyo naboye te me nga na bana nanga baformation awa. Formation? Natikala awa te tellement banda nasumaka lopanga wana sikoyo nakotanga bao maskara naboya moto ayebanaki nkole. Nzali bongo lopango na nga wana eza na biso mama na biso Bena Mbuyi mbote place ale na bandeko na nga mbuya lopango ovanda ovanda ba Pierre Koni wana etali nga te. Kabuya kosala mambo ya moto na problème ya motu te oza bien. Ah, mama ozoba mambo eleka na na mokili po yo tuna nga ba ba se retrouva soki se retrouva ngo sombela ndenge moko moko ngai mo nazawa papa ye tosololaka te so na ntango na place ya fana na bato wana mapango baoyo ata cadre banani na banani oyo oyebi te oh, mais yo oyebi te liboso na bato eza tele jo olia bafutela tilo na bandal nana boya oyo afali mikro toza clavier ah, toa bato solola Nazoloba Fally aza na ma problème te Fally ayebisa biso que Yo na oliaki obike Djino aza parmi bato banda kolingo mingi na kati orchestre wana te intérêt intérêt nini obanda kopesa nini te tanda ozala no bien mais washimbe epesa intérêt oh oh ozi na kuta ambasade ma washimbe auti sobe na kabelo milva vele bapele ni tirbo to très vite toloba bien kasako nayebi lelo dezola nayebi dezola london nayebi lelo naye kosala baventure te donc toyeba mambo ebinake oyo bina eza bayo basali eza lokola nde eza wana ese nga nawanga nike na avie nao eza lokola nde eza nango omona mpe ah kabula bo ata aleke mbela amulola amube baba nani baba baba nani ba baoyo nani oyo nani ne baguchi na bakanada omona osala biso bia donc nde eza wana nayoba te bie nayoba yoba sentiment mpona ata papier te papier te eza awa awa mambo oyo ebima na presa oyoka nga ona akasaaoyo bakoza obi moko afutelaka moko deja otangi na lupango atele na misusu misusu na est ce que bozalaka na relation ya bien na bamusicien fali oyo nyonso bazonga congo ozalaka na bango bien bazonga congo oyo bayaka bazongaka po yokanisa eloko avie suki na bercy nobete yo bercy ta baninga bazongaki baoyo lisusu yo alena bakendaki obeta su stade de martyr na ngai nasomba na kinkole na mbongo nateka voiture na mbongo zakala apesa ngai ebela mbongo eyi zakala apesa ngai 3000 balles soki combien na kima rep poni na basu te mpe aza na poto ozaka pani honorable moto na mama mama nani ayaya mama na ngai kombo nzambe walesa angele walesa zakala mpe na gala wana kimara mpe naka esu te na bakisalata bato kuna lobango ya mbango kinkole dechambre asali na studio yotyanga kiteti na bomba suliare mozoli amolala nga na hotel ya bondo na petula classe payebi na taluka longi ye na wana natongo bayebi na maître dada mandungu wana tonge ya ane dada ya die nanga sheta quand même ah mpe nasalaka mwana oyo asubaka pete mpe eza na poto oyo situation bandi balobi surtout zakalo mokoso wana enemi na ngai zakalo ta motu accompagnateur yeko ndilolongo ya te nini yango bo bowelani nayebi ya ye kaka mingaku na boka mukaliboka nga na ye nababaka babandaka nazo bameli bamasanga tayo afini bango balaka komela masanga babara na babanda nga na mwana banda te nga banda eza quartier eza congo eza commune donc nga na mwana lemba mombele ngaba oza mwana lemba mombele ngaba lemba mombele ngaba wana quartier na nga sikoyo na donc tobandaka totyaka na tete mwamba mpo nga na mwana mwamba limete na bela papa na ngai eza lokola ba balimete mindele wana bela papa na ngai mokonzi ya sika so akendaka biso mpe tu vois ayakaseka mais mindele ngaba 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 nalemba na matete biso nde makala tomonaka so tomonaka makala tomonaka so bazombi patre akufa na ye bazala mpo bien mes bana makala mbote place bayali. Moke bayeleli baquartier na biso obeti na makolo nalabamona biokotya fali boye o nabepiaka nabepiaka boye a napanzi mpe napanzi mpe makolo banana basili esimba te delemba ti denga bati nza wana oke nzela nini noyo naotole nzela nzela naotoleko siko nzela nini ye banda okata nabima mingi kote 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 bo mbele pasu naoti mbele pasi mbele pasi nabimi kuna kota ba bona bona wana na zede c'était ça trade wana ya ya betelanga Eric Bamba bete Eric Bamba nabimi nzela na ye nabimi siko kufa kufa oyo kona kota binami te nakakaka matulu yakato kamachata anga eyekotalaka wakaleya minjaka viva kokoso explication nango eyaki ndenge nini kokoso ezalaki lokola fa basket toujours Stéphanie Jassé même na toujours nga na base na nza fulaka bato na bango ezala Stéphane Luvangu Stéphane Luvangu aza na dosi nalosama kado ya nga de ezalaki tala nazali nga nazali kokoso inspiration nango navanda boye noma na bulati kokoso na bato kokoso pasi bibalabala sikoyo kodekela nayoka nzembo wana kote ya bayanzi bayanzi moto ayemba yango bayanzi bayemba yango so moto akofia akendaka yote aye mama mozozo taloba bibalabala pe mape pena malembe wana bembe ya maître medolia mpe maître bevanda mayebi wana Belgique napesi mbote bamaître ziko maye badadi mozugurani bazali baomazo tala biso ntango toala ebembe alambe biso moto alaki nsomba ya mapa mama maye mpo nga na ngai nabalanda kala yo moto oyaki nango na orchestre ou bien nga naa nango nabaza pale ah bon oui nana star chez na ngai nayebisa déjà yebi yango naa nango bongo na dj dida na ba dj bobo obanda obwaka ngo ndeni ntango oyaki yote aye mama mosusu ndaloba bibalabala pe mabe bibalabala pe mabe abonga nalembisango wasela sikuta osala succès na data ya boye ezalaka mbavu papi mbavu kutazo bina kutazo so dasa yango yangomisaka yango lan yangomisaka mina calme na te abotataaa nakona nango nakomisa la opesi nga cri na danse te naopesa cri kofala oyokanga botala papa papa mudia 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 pali nga napesa alima nga nalongola yango nga napesa yango nzakosa te yo andima te ya patron atikala ye fala atikala ye mpe na otikala boya te c'est mon boss ye bakufa atikala ye vie na nga ndenge mona obina patron nalata bilamba na ye nazaka momoso misali namona te pokoma mpe nasuka mopesomela voiture mama nana star respect mama vidjan national makosi na marka monikel. Voilà. Voilà. Merci encore une fois à celui qu'on appelle Pito Mavungu, Mavungu Pito. Merci comme ça à Bob Mbole. Merci tout l'ensemble de tes pensées. Les Sousouna Gelo Ingila, mon directeur Gelo Ingila. Merci à vous, merci à Carlo Gemelas, Dolce de Parigo, le patriarche Carlo Gemelas. Merci comme ça à Flavie Panda. Flavie Panda, les nobles, tous ensemble. Tout penser dans 00243, ya Willy Moucheni, code à Mboka, le code de mon pays, tous ensemble. Merci. Toujours, Willy Moucheni, toujours. Cicéron Bakumba Bofa, psaume 35. Moi, Nandako, et puis désolé à London, depuis London City, les partenaires officiels, désolé à London. Merci. Encore une fois, pour rappeler que concert, il y a Watanabe Parleza, samedi 26 mai, na Sultani, Romeo Golf Teme na Sultani, le 12 juin, ba spiritas nyonso tokutana wana po tokende kosavre la bonne la saveur. Playboy, merci à vous, merci comme ça à celui qu'on appelle les Betch Kabouya, basket. Kadiko, merci à vous. Alors, Kabouya, Kabouya, il y a un biso générique tozotala, eza libre parcours 1. Au Kabouya, à se déchaîner, abi, Dieu m'a sauvé. Dieu m'a sauvé. A sauvé la générique. Bisasa na losala. Osala nini? Etali nga moko. Mais solo na biso oza na te vite. Osola makambo na yo. Te na bible eza ngai ngai wana naozambela ta mara leli na ye. Donc eza wana eza wana ndeko te eza kaka ba yo akoye na dao ebele. Obi Nzambe asauve yo Kabundi Walesa abendaki yo matoi. Bisasa na bisasa wana na s'il te plaît. Toyoka na bino zoe. Bafana. Nzambe asovaki yo na nini? Nayebi te Bible. Okenda osimba nini? Eloko te. Obungaka mpe seri avant awa. Bamekaka ngai. Bamekaka ngai. Olinga générique oyo bobeta yango Cambodge moto abeta drum ilele ministre. Ministre wana mpe nanga mbote place. Aujourd'hui aza epai ya héritier azwi na poto amemi ye na Congo. Eza vie asali yo nini ya ton avis? Eza vie ya moto ngai nakota mongo aza mokolo. Ye bazwi na Kini te bamemi ye poto mais bazwi na poto. Toyeboki wana nazwa yango ntango nazwa wana na victime na quartier na tala na député ntango fala ni ntango adeklare mwana na mwasi asololi ye to ndimaka mpe bafali totika balwenge bagolo bolimbisanga martir plein. Oza contre geste na ye? Asali bien mais so namona nde namona nde aza musicien. Abetata album wana mpe labisaki nyonso na Congo nde eza wana. Akendaka deja Congo azongaka te ozonga Congo kozonga nga mpe nakozonga Congo mbuta le mutacikana nazona beko na beko na bisa funa basala wana te wena nde nazona mwasi aza wana ye aza nagangelaka bato mpe nalalaka bato yaka biyaya natolele nga mona mpo nga mona kombata kombata ya Tshisekedi ya mwana te ya mokolo oyo akufa naomebokecwala biso to abo na beta ba concert na be en plus na Zulu na be base garde na base na mbeti place bale toujours ba base na base garde na ba mwana to ba ba carolat na Château Rouge ba mwana ni ba ni ba ka ba de beli on va et aussi mbate kambe zero wa jouer auti Barcelone oke Imana. Yo ominimize Imana équipe mboka na nakela Imana. Barcelone okenda ngo wapi kasi? Barcelone mpo mona bango jamais, mona bango kaka na TV. Bebe moko te ningo moko te yabi salaire afutaka ena ningidi. Yango na ete te na mombele. Ejabebe mbete yabi ya monini. Salaire salaire ya piki. Nalele mbele. Bon salaire ya piki. Nalele mbele da lele mbele nani oyo jo mosusu oyo nani oyo nani Dino Masombo na Ngaba ya monene Dima Sabo na bibo nga apesika exemple nde nga mpe na nango ota fali na yo na ota fali na yo te eche nakobetaka damu te de libona betaka baje obetaka Paris futa bazwa vacances aja na babenga eche na masana na yo pa bozwa kozanga laka nde te mo te oyo otyali kana bapomba te ata na Kongo ata loin nabetaka mete toziki na solo bakoboka ata bakamba immeuble mete bison. Ye kointimide biso na na émission. Te natimidaka te na na kombata namona ozikuti obenzeikanga ete eta naamda Donc d'accord, ah gazegala. Bon, aujourd'hui Bercy atikali awa na poto. Soki yo betaka deja na djonga, soki aye kosollicite abeta na djonga, yo ozala na réponse na na lelo de fois wana tikala na séjour asola na emelia po ya muta wenge azala mpe na alliance donc abeta na quartier latin nayotaka mpena Suzuki 600 siana tobandeli bango na bandeli samedi asola na emelia po quartier latin na ndimi te sana na dembi tobe te poto po nga na makasi ya na na kawala bito bo yo yamma niwere bo hali video tida moto mugutsela kubombayo tokumzabo bati sana kutaba pe mwa mgo na bo sana ndo po mgo na kende bo na ndo tsama na kilo kama yobi oza mwa mombele bobima ebele na mombele bamiseni bozalaka na bango na mombele oyo babima pene ti yo papa Lobanjo Sambara polo papa connaître ya collège bazana na kimangono vu mon père de grand père ya kufa na etila c'est mon père celui c'est mon beau ana matadi je peux appeler na vezule mon vezule mon akike Jules Mabe BG bayembeli choisi matata choisi matata bebe sa bemukulu nzemba bemo wasa sa vata clip nga bengo bana ya wenga na Congo na esa yoka sawala bato mona na boye na plateau na biso désolé là mon père je donne désolé ma tout ça c'est le talent père tchada là sauver papa à quoi ça les mini pour sauver il y a une liste à makasi boy est-ce que zo beta soit ça c'est clip balle de match ça c'est clip était en plus c'est le gars pas bato bela malade dans le lokolo vimbela le vite mais rose aobika akoti ndako nzambe bayebisi bandimi bandeko ya vesuluma mwana bela mboyi bosola na bango sola na bango église ya pasteur ya lese eza na beau marché malade wana ezala diabète o lokolo o loboko o nini oki wana walesala ndima walesala balobaka lingala ata cilubana bolandaka te mama Angela aza bavanda walesala aza wana basalisaka mpe bato baobondela mpona ye mpe abiki me basalisiki lisusu natikala nde wana bakakoli basambelaka kuna te tosasa wana mpe na biso yaya biso na mombele nyonso beyale yaya kasi beyaka mato yabi ba DJ 7 ba Centreville bayakembela bayemamboa deba minene ta pasteur walesa mna so minene ta pasteur walesa so abiki te ofinganga bosanga kote yo obikaka ntango okenda osimba bisimba si mama olobaka kombo nde tozalaka mama na lisusu ya pesa oyo ya ndeni ya succès ou bien tosambela mwana nzambelaka na ngai nabondela ye aujourd'hui animateur nini oyo ondima na musique ya Congo aza makasi soit atalako mpona ide yo ya liboso eza fere na animation yanga ba yanga bo oyoki yango betika eleki na batalako yayokana te ya mibale eza fali batalelekotapata mosokota dengana ekotaki awa mais lokota pata esebeta bana bakende vitala eloko ekotanga te ekota te awa yo ignore bill yo moto apesa bato ba brassard apesa brassard te zela azwa brassard apesa pa Bercy Bercy apesi pa kapo ya mado seda ya mado ntango ayeyanakode na yeloka ye vite satalisa kota ndako kazonga ezeti président na ye fabigasona ayebi ngai abeti biloko bo mwana bato kutaki na kuna boya etumona ndolima namana boyadinani namana tata coco nakacaco asali bongo ebeta fa ebeti te fere abeti bango yangaba bon fala beti bango barinda bona ignorance poponi fali barinda baza te fali mongo barinda bogene ebeta oyo bino esimbaki awa nga na ye toyoka awa eza yanga bona abala bala muzuda babale Beti tole nga mpe na tole bokanga batalaki nanga nde basele yo aya mpe nanga futa na sala na olukaka ye ala mpe manga boye ntango wana maison longo na osola mpe na bile aya mana oyoka bikerode mandai na hotel aveni na super sele alemba nga boye ala manga bashile du saint esprit wana balubumbashi tobangana na bato te. Mais ye moko obebaka nde na pantalon yango soki esalama te. Oyo so obebaka na président na ngo asala ngai nayeba na boye so solo alayeba nkasi baye basala ngai so nazo esia na batala makasi ngo batala makasi. Yo abwaka bacri oyo etikala bacri phare ebetaka na bareseau sociaux nyonso. Bazela yo zela so ngai naboka bacri phare te. Ayaya neti nini oyo ayo beta ya makasi kayebelanga public bazongisa ata na réseau sociaux te yo oyo oyebi oyo ebeta na TikTok, ebeta partout na balabala be mazobe arme bo kakaza wana batenga so na bakristo mpe bachrétien balongi na baselemi baba wana na batalako oyo mpona boye bakanda kutu ekota na bachrétien na bera mwana kolo mokili mama debatove bote nasala mpe mwa nzambe ya sika nzambe amebima o nzambe misala o mama nzambe azalaka te yebila nzambe mawa te desekria o wana nga te wana nde bayebi no oyo yebi tokobwaka decana te bebala bazwaka wapi azwaka wapi nazala ngai azolaka wapi. Tokotana combo combo tosola pa George Moleka tosala pe toza kutu wana mimembeso po toza clip kota George Moleka. Ezalaki nde nini histoire ezalaki nde nini? Banani na mbinga te bakola nga boye wana mouvement mbinza boyokana pe toke studio BGP kisi naza ko wana te nazwi suspension mo nazali ya une année naobaka sur te. Frère, ozonga moke toyoka ngo nanu na leta ozoloba s'il te plaît. Naza suspension une année nandora sur te suspension une année nga nazonga boko bino oyeluka ndenge nayebaka libayo apesanga bola obino apesanga ba 1000 et quelque. Boyokana bien. Wana Shomi azali wapi? Azali Shomi kuta ofanda chez na motel Fidine. Boyokana bien na Shomi, pas de problème. Petit na nga moto ayeluka ngai kene na mbonda mpo anda betela mpe obine Fabrigas wana ayebaki te motu moko alukufi obwakela abetanga maskara abundaka obi ngai bino toseka fa olabini nolikuutakalanga bilanga pota nga na mabese na suspension eyeba bese na biso ekota na Congo te tomemaka nzambe nzambe asasa ndasala molemo bobima kaka ekomi so zoba te esala olo te voilà. Oyoki mpe Shomi ndenge abwaki? Te ate Shomi abwaka bien mais napesi etoli Fabrigas aza na soki moto akoza bitoli ya émission fo atalaka mpe na caméra na ye. Fabrigas aza musicien Shomi abwaka wana bien. Fabrigas anga mabe na bino te oyebika biso bana moko mba biso na biso Shomi abwaka bien. Fabala oyebi ti mwa petit oyo de vibrateur Pierre Masanga oyebika nde twana mwana kwana kokotala. Vibrateur azalaka petit ya Fabrigas? Okosala bango na petit na yango. Ok. Na ba age babala na ba aweleko na bembola nayebi bango nga mwana nakota na tete nakota na tete papumba nde eza wana. Shomi abwakaka bien mais alongola baye ye wana ye wana mpe atika ba critique mpe atika koganga baopere voyage mosusu. Crime déjà oyo ebeta oyo Shomi abwaki osepeli nango? Nga bwakata gangata nagola be nakolala na ye nakola pokolanu mokozaka teelo babolengolo mpe navanda tuna naganga te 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 ekasaka na ngai atika bo atika nakombe kase omomina naesi alezikuta Fabrigas abaka aye lisusu Nini ya Soki ezalaki yo, yo yo olinga obwaka nde. Ngai mwana wana ko, mwana wana ko, mwana wana bo ya nini bo ya nini, nalela yo mabe yaya. Ubeba sala te, sosala te, luka numéro na nga na ngaba. Bwakele nga na bwakele ba biche biche bosati mimposa mambali. Soki mpo na complexe wana nga bwaka nini? Eh? Soki ezalaki yo, papa. Soki ngai? Ah, ngai. Kini olingo oya nango ezali ambiance etelemisa bato. Bavize na bango nyonso ekomi na suka, succès na bango nyonso ekomi kosila, bakosepela lelo eyi bakomi kolela Fabregas, bakosepela lelo eyi bakomi kolela nga nakende wapi yafa akende wapi ye poto na oyela eswa changuba maître kan changuba changuba ye changuba te. Non, todécouvrir yango biso moso. Changuba ndeko yango otanga école primaire efa mona toto nde otanga na école ya kala wana oyo miso atya biso na maître kan ochabo abeto ta changuba ta changuba ta beto na beto allez préparer préparer ata na nganda préparer beta mozinga beta nakotiaka ndaka na babar po balapa. Allez yango ezala nini penepene ozala na salo soki filme na boyo evina papolokele moto wana mission tala plate. Allez préparer. Kabuya. Ah my God. Mais Vaya, ekelele ekelele nazelezi allez préparer okinini. Ozwi mpe quand même temps ya oyoka générique ya Fally. Te, générique ya pose ebetaki bataille nde création esili yasala mwa pasi eyaka te te soki otali debord moye mo abetaki wana ezali bien eyaka te obeta pa ata moto wana ata moko moko kuta obeta soki nini. Ok. Alikopa moto te pose batika nango obenge pene ye atobenga ozote atokos atokomimita tokos atolio te tokos te soki jibeni te bien jibeni kasola ata ndambo pali Fally. Kitoko yandia mazera ozambo te oyandeki nazokota mopaya biso ezotele basikoyo. Frère Walewani. Ayemba. Voilà, merci Kabuya, merci pour votre participation. Tozokende vraiment l'émission na biso nayebi te quand même geste oyo hein, oyo esalami ya obi na oboma yaya. Relation bien ti lelo. Bazala ngai. Le dernier appel ezalaki quand? Bon message. Te, tokoma nano benga monga monga benga monene nga mada mwana poto mwana poto naza na mwasi na ndako nazala mambobele yazonga yada yazo ata sapo. Eloko yo reprocher na baanimateur ya Congo aujourd'hui en tant qu'atalako? Baanimateur nde création kimuke mpona nga nasali babeta enango. Yo oza création. Mboka mpona bokolo. Wana bozo 5 cri ya sika 5. 5 cri. 5 ya sika. Nabani moko ndi kaka boye ndi kaka boye ma ndi kaka boye ndi kaka boye de moko déjà. Eza na vacuum te. Ikaomakolobengina ko badima baza te. Mais boka. Ndi kaka boye ndi kaka boye ma ndi kaka boye keba na ngai moko abona ozuzu awa. Toza Oli directeur. Toza tosala émission. Oyebi carrière na yo, carrière na yo Angelo, une émission. Tchonguba Mebeban baze bazongola nde kala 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 toyina bango wana tokupwa na ye lisusu na mpona nini botilika buya kenda kenda boyosa toca toca mabele temena kaka toca atita nana ta déjà perdu bembolonu. 5 ya suka, 5e. Mozakana da suka. Ngama mibima, ngama misala, mama ndamba azalaka te desekrea kokwa nzambe nabayela ye te emwa mibima desekrea. Sikoyo crime oyo olobakela biso depuis bandaki kote kuna, soki kote oyo, soki wana olakisa mabelis na faze na biso bilada. Yango ye mo omoni eza nango na te, eza crime eza kolikatisa na babimi yango na mbuta lemba eya crime bango na badezola tongo bakima na beta boko na mabeta boye te, ebimaka te. Nayebi na ozala na studio, ozwa ma image kota junior kadia tozala na yo esala nango te wana nabeta bor wana fire basket. Toujours. Cri yango eza ndeni? Eza nabeta nabeta lundi kaka boye, lundi kaka boye, mardi kaka boye, lundi kaka, jeudi kaka boye, jeudi kaka boye. Allez, c'est la méthode. Babeta koto bakomba moto abefu na bamba komba moto place ya po apesa. Bapesa Benoît Mujanai. Mujanai. B16 otya ye kote wana. Gelo gelo faya mpe azala gelo lutima mpe ali bastephanie luvangu mpe bazalaka betie basket bazali bayira. Sana comparaison ya Kabuya oyo ya ya kala kokoso na ya lelo na Kabuya oyo ya ya na poto. Te, Jonathan accessoire, Jonathan accessoire, Jonathan concert. Yango na profite napesa mpe boss boss. Jonga okula mbote kaka awa responsable aza bana Kinshasa, ayuta Kinshasa nazonga na babu Jonga topesi baka mbote na nana star motema moto. Bon, kota Jonga eza na accessoire, eza place moko eza lokola wana bato bakenda kayu te, wana ke kayu ndenge wana babeta bakayu na bavandeli samedi te. Kabo Jonga apesanga 30, apesanga 50, ta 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 bazwi limene ya mbongo totyaka na posa na bete ntambo ata mono mpe apomba mpo eza lokana kota yoyoka sawa afe na ngai te aotabe akabi te nazwi ata taxi, nazwi mpe tipale echanzaka te. Nzambe kaka moko tu vois ndete mingi. Merci mingi na vie mameya toujours fondation Alexandre Lycée désolé alonga. Donc tout bana château tout bansaka badoki blaise mfumu basaka liyoyo kila mwasi wana oyela biso boyela bino mawa bino na bandako. Kabuya lelo seke ya fali eza nango bien. Beniza mwinda na ye na motema nanga naye nabila keke muzuluzu nana niansete nana charame na libre. Voilà. Wana balolino lelo na na raison tala mo kuta. Bato baotala biso. Bafanatike belimisa mona tie mwa anganga na lili trop malili kaka etikanga na mawa motema vema koketanga lokola mbonda nalela na monokeli papa peyo ndimanga ekanga mwati na yo natondisani na sose yoka na kolelaka yo ye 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 na ye ye mobaka ekanga mawa ndenge nakolelaka yo ye na ye ye Alema wandenge Téléphone. Mabanze sika yokeyiye bantina kasewale namudena kasi kasewale etala kaseloli makanizongotongona bato tikamona pasi yokukanisangane pasi yokotala. Est-ce que travaillera Kabuya? Voilà. Au travaillera toujours. Angane pasi yokotala bendela kazi akozonga. Fire. Kabuya, au travaillera toujours. Question moko ndenge na pose question ya baanimateur mpe oyo baza bavie na yo, oyo basala mpe boulot oyo osalaka, oyo batika trace, okoyebisa ngai yo oza banga zoya somono natie bon yo babi wana somono Albertina telongola nanu Personnel natemboshi lipasa na Juna Mondafo tie Tutu Kaluji basidi ya nono atalaku na CNN to na CNN Celeo Scram, Celeo Scram, ekoli Jean Tamisine. Te Jean ta masalanga. Ayaza masaniwa. Yaza sei paseke. Yo ntango Jean tabwakaka na 0. Ntango na bwa ota Denis nga na bwa ota Denis déjà. Batika biso mopeso. Voilà, futu ye. Nayebi te Kilimandi. Sikoyo na baanimateur oyo natangi, animateur nini oyo amarka yo oyo tu natangi? Bellington. Bekington seke bagentamicine mpo na yo. Te babwaka. Bekington na bango na nini, na voix? Te, na nyonso, na nyonso, na nyonso, na nyonso. Cri na Bekington ebanda kobeta oso ozoyoka te nga. Moko boka na Kashabil, ozalaka na voix na ye. Eza kashe na ye te, ezalaka kashe na oluta kota basalama, eza kashe Kaluji azala kashe wana. Soki oyo akoya nango likolo ye mokolo ekole na soki obila mpe nango na ekolo nango, soki ezalaka juna john bato nasomana. Ya Bakoya Juna. Juna. Bon cri ya somono oyo beta. Boshi lipasa. Messi. Ah, Messi. Ah, bila bila na. Ah, boleh boleh boleh. Ah, le, ada boleh boleh na boleh. Kita bawa lagi mana lagi? Mana? Lagi. Babulule. Babu ya yet. Kasi boka mo. Boleh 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 boleh. Dia ada mand. Na ada de biso de kada mo so kande ko to na ti kala bien to to na. Voilà. Voilà, on va finir avec toi, Kabuya. Nayebi beta allo téléphone, fa ya tieli biso na allo téléphone, intervention na ye yaki na baboma babomaka bato outaka nango wapikili. Te, ezalaki eza lokola moto atongaka yo kasewal. Azoka. Moto atongaka yo kasewal na ngai tokolinga te. ba baboma ba bongo mpe na bonze mona ye mbela mpe zakari kala onokabla Baboma. Te fale okango mbwa be te bokango mpe tina po embala otikala kaka vie na nga natunga natonga mpe vie kaka. Oyaki ndeni? Ah. Te baboma babomaka bato bateke batekaka bato magalini ndumbanze olirike ndumbanze azanelaobetaate kinde kinde olirikakaalekanjo fete la merveille bul ah gentiment yaba inota i pate pate degolo bisa ba wato ba tonga biso te inota i otalobisa bato te te alobisa so bato te. Voilà, Kabuya va finir. Yebisa biso actuellement so moto ana besoin Kabuya azwa wapi, asala nde nini et puis? Akende na agence ya Dezola na Markade 31. 31 rue Markade. Rue Markade na agence ya Zola, so amoni kaka agence ya Markade, atunaka Kabuya na bazwa nde na zinga mbala moko alimere ekopesa te sinon. Voilà, un petit commentaire par rapport à cette émission A Plus Musique. Émission na ngai na sepeli na plateau na biso ya kitoko, toape bien baminga bien na ape kitoko. Bien, merci à FB Son Image. FB Son Image. Pas Fire Basket. Fire Basket aza na suspension mais azonga nsima na liboma kala naboko na busta galette Fire Basket naboko na busta galette naboko lelo bazuka nabeleli mongongo eza uji nabeleli mongongo eza uji ntango ekokitikanga nayembela yo. Voilà. Fali ntango ekokitikanga nayembela yo Fali olakakanga libasiye kaka lelo na poto anga Fali. Fali alobi osangaki kingi te mpe na nini? Olakaki ngai apesa yo na ki kaka lelo nakotaki mayembe kalanga boye te Fali Nzambe. Voilà, merci Kabuya, quelques salutations. Salutation ya te Mikalembe Dezola London toujours mpe mameya base nanga bakoni kasanda toujours bapatron nyonso bolingaka biso basala Nzambe to pasteur Benoit Kanko naye moyoka Sael na biso. Donc Nzambe azala te ebandela kaka obotinda botinda obotinda botinda. Baboma babomaka bato. Kaka boma nani? Voilà, merci mesdames et messieurs, c'est la fin de cette émission. Merci encore une fois à celui qu'on appelle déjà Triage, Dolce de Parigo, Carlo Gemelas. Merci à vous, merci au boss. Donc, boss de boss, Djonga, Okula, tous ensemble. Natie na nzaka na makolo babe babe nazwa pede. Basket. Esimona jansimona teyede toza na bapede ngabe natie na nzaka botonga mpe nga me toza na bana faya zwaeli na ya grand producteur ngabe natie na nzaka na be bon mpo batia na misaba maboko yanga bosuba sikoyo na makolo dona beja dona beja dona beja dona beja dona beja. Voilà, c'est la fin de cette émission. Tout à la très très prochainement pour un Il est plutôt encore une fois, on a le bilan. Pensez la bosse, Moutalombi. Jésus la London. Merci. Donc, encore une fois, la ville calme, Eric. Osebande, Osebande, Eric Toza. Osebande. Merci à vous. Donc, c'est la fin de cette émission. Tout le monde pour un nouveau numéro. Johnny Malanda, Charabia, tous ensemble. Merci à Servé Mirko, Arnaud Mwanga. Merci à vous. Donc, Jean Bijou, merci à vous. C'est la fin de cette émission. Pour un nouveau numéro. C'était avec Yo Casserole, A Plus Musique. Merci à vous. Tala ndeko mwasi kobukana te soki oza na posa ozala na taille mpe cimenterie efanda solution. solution grandeur nyonso olinga pomade awa toza solution ya bapapa mpe solution ya bamama dr jafar awa toza wumela mpo na kozwa yango eza kotekama partout na afrike tala nimero ya telefone yango wana na rdc ebongo na europe tala nimero ya telefone yango wana kontakte biso oyo aboya otuna ngulu. Solution ezwami epai ya Patrick Malwa Vengi, pompe funèbre Global Service. Du jamais vu à Paris, PFGS, Pompe funèbre Global Service Val de Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengui, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga.